Oh, ok. Bonjour, bonsoir. Ça dépend na l'heure oyo bokoyoka biso message oyo. Message ezaka moko retrouvailles eza le 1er juillet soirée ngaba, soirée bana ngaba. Natif ya ngaba ou pas, toza vraiment na besoin na bino tomonana to fête ensemble première sortie ya Oseko Ngaba groupe oyo ça va faire 4 ans que ça existe donc au bout ya 4 ans tozalaka ensemble ndenge bomoni nde tovandi awa toza na réunion toza na bapréparative ya makambo ya fete alors tozo invite bino bana ngaba partout bozali partout je dis bien partout ozala oza na belgique allemagne hollande suisse partout so ozwi possibilité ya koya yaka esala bien po eza euh, réunion na biso tosenga ke non tozala ensemble biso nyonso tu tofete ensemble toza na basere na biso donc biso nyonso tu bana nga bato obenga bino boya boya tofete na bino le premier juillet eza nango gratuit tozoteka billet te tozotya yango gratuit toza na salle ya 250 places donc c'est-à-dire oyo aoya avant azwi place avandi oyo aya retard akotelema mais sauf que non masanga eza ya kolia eza tokokabola tofete quatrième année na biso eloko mpe tobenga bino tofete na bino quatrième année na biso ensemble na biso nyonso tu bana ngaba différence eza te totya te lelo oyo azalaka na zone te te ngaba kidi ngaba kidi makala kidi mombele kidi lemba kidi limete o kidi salongo kidi yolo toza tu biso tu bacongolais yango tolobi tokutana les premiers et surtout bana ngaba donc toza na présence na bino kua tomonana kala tosolola ngaba tobenga yango ngaba révolution yango toza na posa na bino tozala ensemble esala bien mais j'espère que na bolingo ya nkolo mpo makambo to esalamaka na volonté ya nkolo nzambe akopermettre eleka bien bonjour bonjour à tous topesi mbote na président na biso dido na ndeko na biso azali membre ya association bana ngaba didi komizula vraiment tozala na réunion na biso ya makasi tozosala première présentation en fait la première sortie ya réunion na biso bana ngaba ekozala le 1er juillet na 20h na 20h jusqu'à l'aube ekozala na argenteuil tokopesa bino badetail nyonso nsima na bainvitation tokotindela bino tosengi na bino bana ngaba boya ebele boya ebele vraiment to se réjouir ensemble pour la première sortie ya association na biso bana ngaba bozala toujours les bienvenus boya to se réjouir ensemble topesi bino mbote bana ngaba boza partout dans le monde entier yango tosali yango dorénavant na mois d'avril mpo toyebisa bino bose préparer d'avance boya vraimen ebele ekozala esengo mingi tosepela tokutana tosorganize ndenge baninga nyonso bazali kosorganize mpo na bien-être ya pays na biso voilà voilà toa na mingi ya koloba te topesi bino mbote bandeko na biso baza ebele kuna bango wana boya ebele tobengisi bino bana congo boza na belgique boza na états-unis na canada partout dans le monde entier boya ebele tozala ensemble to réfléchir ensemble tosepela elongo mpo na première sortie ya association na biso bana ngaba merci beaucoup ingeta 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 esengo eza ebele tolingi tomona bino mpe na association na biso mpo bato mosusu bakanisaka bana nga babaexistaka te mais toza koexiste boya ebele boya ebele le premier juillet na salle ya jantel bon adresse ekozala note na, na invitation na bato kotya mpe bapub parci par là na ba na bagare partout boya ebele esengo ezala tomonanaka soki tozomonanaka eza esengo mingi Merci beaucoup ya oloba mingi eza te sœur Hortense alobi déjà mpona biso bana ngaba nyonso bolingo tozala nango na ngaba yango tozolinga tolakisa ngo mpona le premier juillet tokutana biso nyonso tozokosala bien bolingo bomoko ndenge tomesana na ngaba donc euh, mingi ya oloba eza te merci nyonso to ya monde c'est partout place bozali donc oyo eza association na bino donc euh, milulu ekozala le premier juillet eza première sortie officielle donc euh, tobengi na bana ngaba nyonso tu esika bozali boya boparticipe na fete wana ezala malamu ezala honneur mpo na commune na biso mpe Donc ekolekama bien to souhaite eleka bien, ezali eloko moko ya kitoko eleka bien. Organisation eza makasi ma eza bien. Donc préparatif tout eleka kitoko eleka epa calmement. Donc bino nyonso boya to fête ensemble le premier juillet na Argenteuil. Juste na gare Argenteuil. Okiti na gare Argenteuil. Kobima kote ba bisi te obimi na nsima na derrière la gare na nsima yango sala eza kaka wana na nsima facile. Donc oza mpe bis 270 72 na gare ya Sartrouville oya ti na gare Argenteuil okoza mpe 140 na Gabriel Perry ti ememo bango na gare Argenteuil donc bato ya bavoiture aka loba na nabosani te fifi muswa mayeba invité na nga spécial zwa déjà ya yo invitation yango wana check. Bonjour. Bon, minga oloba eza te wana grand événement le 1er juillet mwana nga ba nyonso tout babengi ye mwana nga ba tout donc nga ba ça veut dire Gabon tous les bana Gabon tous les bana ya Gabon le 1er juillet toza na mama na fête na gare ya Argenteuil mwana nga babengi mwana nga ba tout mwana nga bato yaka feti kobanga na yo te o bafuti yo tike boye oyaka feti oye feti no tranquille voilà quoi mingi aloba eza te tomonanaka président dido marikani ouais mingi aloba eza te tobengisi kaka bana ngaba nyonso tout partout dans le monde boya tosangana tosepela mpo na lokumu ya commune na biso ya ngaba mpo totombola lokumu na commune na biso ya ngaba tosepeli ya mingi boyei na bino ezala plaisir mpo na biso donc bozala bienvenu na kati ya paris le, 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 le 1er juillet 2023 donc voilà quoi toza na de la forêt toza na président dido et puis tobosani te tobosani te tolobela ngaba mosusu mpe ya ya kin ya président chaleur donc wana mpe susu toza bomoko na bango donc eza toza na réseau kinshasa paris eloko moko donc oyo esalama kuna nde mpe esalama awa donc voilà quoi babiso ebele na président chaleur na place tozali na kin donc ya de la part de président dido na président zakoto ya au secours ngaba ya paris allez je vous aime tous. Bon, eh, nazobelela bana nyonso ya ngaba oyo ya bino nyonso ebele tozosangana toza na mposa na bino tosepela biso nyonso tozala bomoko tolingi tosangana bongo toza na bagroupe awa na ngaba eza misato elingi tozala biso nyonso tozala esika moko na sens ke problème ezali ya bana ngaba totelemi baprésident wana nyonso babengani babi ah, tosala nde nini bozwi baide bobengibengi biso tosangana lokola bana njini nde bazwaka décision mais toyebi ke tosalaka yango mais sikoyo tolingi tosala yango su koleka lisusu tozala bomoko toza na posa. Merci à toi, bonjour, bonsoir à tout le monde. Na heure oyo ekomela bino na mwa message ya moke oyo tolingi topesa bino quoi. Parce que toza na événement moko le 1er juillet 2023 na Argenteuil. Toza na vraiment na événement wana tosengi na bana ngaba tout. Il faut boya, boya fête wana eza première sortie officielle ya au secours ngaba. Donc eza fête ya bana ngaba. Nabengi na bana ngaba tout place bozali, boza na Londres, boza na Belgique, boza na Paris, boza na Allemagne, boza na Italie, Espagne. Bokozwa ba invitation na bino vraiment na kolinga tokutana na événement wana ya le 1er juillet 2023 na Argenteuil. Salle makambo te ezala kolia komela ndenge bolingi ofele. Merci beaucoup. Vraiment, Naza très content. Je pense que le 1er juillet, eza, tout le monde doit être de partout. Donc, celui qui ne se sentira sûrement pas concerné, pas à moi mais oh, tout à moi donc rendez-vous eza le 1er juillet en Argenteuil. Ouais, on va appel, donc appel à l'appel au secours à tout le monde. Ngaba eza ya biso, biso kaka nde tokosala ke ngaba échanger. Et voilà pourquoi cette opportunité epesami, tolia, tomela, topartager en famille, toyeba qu'est-ce qu'on peut faire mpona ngaba na biso. Voilà pourquoi j'appelle bana ngaba nyonso de partout boza. En tout cas, so ozwi occasion omona vidéo, oyebaka eza déjà invitation. Donc tozala biso nyonso na Argenteuil, nga nauta Suisse, na oya po nakoka kopartager en tout cas. Donc ah, toza na Paris, nayaki réunion lelo, eza ya bana Ngaba. Donc nous serons tous les présidents autour tout à l'heure là. Donc betu vanda pa na betu nyonso le 1er juillet na Argenteuil. Mwana Ngaba mosi kokonda na ve kala ngenge, vraiment mwana Ngaba kokonda na ve, vanda pa. On est ensemble. Bravo. Merci, ciao. Voilà, oyo eza mpona bana Ngaba, bana Ngaba, bandeko na nga tu ya Ngaba partout bozali na mokili, boyebaki to wana sortie officielle ya réunion na biso bana Ngaba le 1er juillet na Argenteuil. Toza wana, tokozala wana de 20 heures jusqu'à l'aube. Match ya bien, match ya bien, mobange na fête nano ezala te, kudia, kunwa, kosabalana à la fin. Ok, vous êtes invités. Ah, vous êtes tous invités. Yaka, yaka na yo, parce que eza porte otya mpena polele mpona motu, mais invitation mpe ezali. Mais yaka, ekozala bien. Yo oza invité, kobukana te, yaka, osepela. Na okenda fête ndenge wana te, je crois pas kokenda fête ndenge wana. Yaka, bana Ngaba.